na gumisa yo na lingi na sanjola yo ata mabonde liye matimwa mingi na yebi yoko yo kangai otanga ina yeba yo pandeng na zabu susi na ngani bukwa tuibuli makamude kana kimia alenga na zana puso kufate na zana yomu kukaka na zana bana mibaditi ndima basala makamuba kusala suru sirisi oku mamukunji kusuyuka na ningite tu yebu yiba na kusala suba trubo nisa tu makerele makamu isi matete nukulu ndimitu ya basala makamu nyosu basala nyosu isi na mamogo kurazi kurazi ya walosu tika biloba loba loba soko zana una maitrize ya likambute tika biloba loba mengamu tila yu boya kiti Bali yaki na sangwe yena mboka ke yo boyo lo biyo kufa na kita bokonzite. Te tuho nandimi. Tuho nandimi. Eo sala biyo soko imo konza mboka uzwinga na kuma mama? Mama nani? Mwasi na ye anda kuwa yo. Kwa. Oui. Mama ya le, mwasi ya le. Mwasi ya le. Ina makwela. Ya kutipa mwuzi mwotika kwa. Naza marie. Azana mwasi ya zati ya marie na kisasa. Mwani mwiko. Yo mwuzi ba usila deja ba basa ya sayla yo kino kusima kama. Mano so ngano to mitualite mwuko. So ngaba sayle le bo mwuko. O ngana butika kwa sayla. Alen, kolanda mama. Kusima yiko. Kolanda mama. Mitika yike. Tika kusima yiko. Nana, abutu ya. Nana, tika kusima ye. Ale na makuela biso mi bale. Nani baba ya mafiare? Wobenga baba bana. Wobenga baba. Ai zile sasa. Na tulu ni na baba. Baba kutoka kwa mungu mama. O koma meme. Eh. Eh. Hello na vandi sio. Merci na kuna tawa kwa dingai. Niye na sio na lolo pardon. Pour la dévotion de la fille, c'est une combo de la famille de Bissou. Et mi balé, c'est que l'autre, c'est mon bal dans la raille. Il est mon bal dans la raille. Donc, la dévotion, on a dépassé, c'est une loba que pour il va s'alakina ma bé, abandé pour se comporter ma bé, de pour ça qu'il y a une bima de banda. Quelle question ma bé à Yves, n'a moins ça de balle à n'a pas pour commettre une fidélité. Na yo dite, elle dit que soyez le monde qui n'a rien. Nous n'aurons pas la même pour payer ça, et c'est le nom qu'on a pas mal à la main. Souvent, la main, ma casse au pied à la vie. Par contre, la poste n'a pas la même pour la main, on a la main. Bon, on a un coco, on a la Yves, on a mis la main, on a un coco, on a un coco, on a bien eu aidé la main. Il y a pas de solennel. Não bandeira de susuté, narco bandeira de susuté na tiki vi na mão de bimba. Alima, quando eu era petite em Angai, na Yogi, eu morava no sul, que é lá onde eu vivi. Quando me gostou, não vou fazer muita nia. Só para me ganhar o pouco que eu ganhei não. Mui na vi, só vou invitar amigos, sabe? Pour éviter mon macasi. Mais nous avons expliqué à ma grand-mère sur le salaki. Donc, au bimagi balibanda, ou à nos salaki babouzoma. Au bima, on a pu rose au malade. Sida est allé à l'église. À part Sida, elle a maladie, monsieur, et Mickey, Mickey. Vous avez un mouton, oh yo, yé, bivi, na yé, té. Beaucoup t'en a placé mon côté, mais vos yeux, bobimi, na yé. Au bimouton, espini, na zanango, et l'oroni, na yé, qui n'a pas de nous poisons à poyakeni. Ce côté-là, les loyaux. Les loyaux, bien au bafi, à Congo, à Kinshasa. Bon, les gars, vous enviez. Hein? Aux Ananda, quoi, les balles, nous, y a bien. Moi, si aux Ananda, quoi, les balles, envie, à Galibanda, les sous-soutés. Mais aux Ananda, quoi, les balles, aux enviés, bateau, yo, tiga, les balles, aux enviés, bah. T'es ça, t'es qu'un envié. T'es ça, quoi, envié. La poutre, les qui n'a pas comme sous-sous, n'a pas comme. Ma commande, t'es nini. Sotong aku tanya makam mana, sebab ofan singa pun. Mana nasara ki yang mana nak kira kiri bandar, mukanya lagi sangat bandar ya. So, nabi ya, mukanya lagi sangat bandar wana. Esok mukanya bimsam bung wana, bimsam bung apa fami bawa makam wana di bandar. Apa so nerka apa nak uti? Masa anda kalau nak makam di bandar ti, so you, nana go single lupa, kau dong kau mau balik. Na kusala ngotanke na ndeko naona za ya na yo na za na susi ozonga na ndako na ya libala
Bozo mtsa bolingo na bino nde bozala kina mukanya. Oh yo bakondo, to luka kina mboka. Yango yo. Yango yo. Yango yo. Oh, you to look at in a book, coquets on me. She call you, Papa, Yangilanga Museka, Baya Pembeni, Yamuko, Je suis un peu plus de temps. Yo beba soki na 6 ans soki 7 ans na kati ya mboka. Ya toke ndaka, toke ndaka, toke ndaka. Bino bozo kende. Bino boko kende te. Bino bozo tikala. Bino bozo boko tikala, tonza ko kende. Bino bozo ko tikala na ngai. Batu bazo. Omona ndenge mokonza ko salela makambu na ye ceremony na ye. Boko kende te boko tikala. Ozo tikala na museka te, ozo beba na mona. Museka tikala. Yango boko tele bela na mboko bo. Obeba na mboko. Elo lela kusabino nga beba. Toke ne mokonza meka so amone ngwe beba na ngo ala sel makamu. Tokanga yo kombe de fo na banjete. Jonga kuna ko miboni boye. Tikala, tikala mai. Bese makamba kuchi. Papa mboke. Bino bonye maka. Toke yi. Yango bo bina. Ilenge batu misusu ngande ngonga ngo yango yo. Bocha kuza meke. Batata. Soki na bota dia gente. Eh. Ngamnya ngaza ba. Yote. Kaka ba. Bo mona ngate. Kasi ngaza ba ngo. Et bango ya bango bakona mapona ya le pona yo eh soki na kasi ka mputa ya le na yebi soki na bota biete eh na nzuba ni ah nzuba nzuba ni aza kuluba makamba aza kuluba ay padona to soki aza kuluba soki zala ki ye soki zala ki ye abota ki ya lente ndengo ku zala ye nda so tuna nga ah nini koni nini nyangu oh nini ma nini nyangu mama tikala tikala ko mona makambu soko mona ti dosa mimi mape kisi mimi tikala yo yaki ni mbuka wa ana yaki pona bango telo so na luli bango ala bana ba babe so de bozo na bote ya lente so ba kunjwa ni mo kubeba ba de so na bote ya lente lele ngo na mla kate o papa na mtarimu yo so bote ya lente so na bote ya lente lele nga te yote o ngai yo se ngene kaka ale zubu ya pona ni abula pona boke bolo ngo so bolo ngo so so sala ka zaka so bolo ngo yo ni zaka so ni ngale bona yako Je suis un peu plus de temps.
Je sais pas, pour Nayo, au moins on dirait c'est facile. Pour ça, les bêtises m'ont bouillé. Moi, ça, les balles, pour commettre bêtises, m'ont bouillé, c'est anormal. Et puis pour nous, on a une facile, et l'homme est un il est tiré de la macambo, parce que ça m'a fait ça. Donc pour nous, on a une autre côté. On a gravité à l'icambo, on a salité. On a trouvé un normal. Alima, combien de jeunes filles ont un âge dans nous? On a une église, on a un tour, on a un cible, on a un cible, on a un cible, on a un charge, on a un cible. Combien de garçons ont un âge dans nous? On va ça va ventir na bana batelo ju o ya tiki lo ba ju o ya tiki lo bikuna ju o ya tiki et ça pas nous typique ndeko na yo moko na nous demeure moi na bato vandi ne wana basali combien d'années dans ta idée to likanti na ki na famille na ye mais nga ka rande na za na cop na nga ya pas solo ko teka ba chaussure ya pas na ville ya moyi na ndima ko sacrifier vie na nga na kangisa mbongo na tina ko koma divorce na famille no ponga na honore yo
Eh bien, fort nion sur un alima, au tika l'hôtel en goûté. Confesse tout n'a pas ça qui est au tika l'hôtel en goûté. Moutou mon égard malam ou yon, je l'angé zagi pasteur Serge. Des agélo kamalam ou mon égard fou tanga yon. Et dit kousko, tant ou yon fou kamelangana, na ideni. Que oe salamaki, oe le kaki, mobali nanga limbi sanga to bosana. Yango salati. Tala, au moins un minute, si on a bien que nous avons convaincu à limbi sa yo, c'est que n'a pas aussi. So ba fungula mutema mutu. Omona niveau komi sa mutema na ngana kati. Oko fuka mata di vanga buti. Oko fuka mata di bosu na ngati. Nine zo abino. Nine zo anu bino. To bena pasteur Serge atira ki onelo oni. Do mame to la bonga na yete. Et pour que nous ne soyons pas pasteur, nous ne sommes pas pasteur. Na zalaka na baduti. Oyo nyoso ye na mbuka o. Oyo komeli biso nyoso na mbuka. Kana zo komona mukirete. Pamba te. Tangu yanga fie. Asa kubeta toro na bana na ye. Bana na ngaba miseka. Ngaka na mwana kilokolo. Bana na ngana mbuka. Ba yebi mibali te. Ali ye wone. Azongi na kisasa. Bana yanga fie. Bazana saya mabili. Bakoko bakosa kate ngana lubaki soki bazaba miseka na mboko yute mabeko komila bana tala tala yanga fiere basi ya muninga babete na kayango tolote kulela ya muninga bashepe na kana yango te bana oyo bazana se ya mabele bazabana na ngai lelo yo perte jana ngambo na nga na benga ma ofele des enfants. Na benga ma orphelin de femme. Na benga ma nani. Mboka oyo mobimba malere ko leka ngai azalite. Tango uzolo ba makambo mususu. Il faut bongo na yo ekanisa. Yanga. Nini oyo zolo? Lo yoka. Sikoyo. Bango se bakeyi bakeyi. Oyo nyonso ya mboka yi baby. Ale, ye wala zungi kisasa. Banana. E bango kiki oyo. Kiti oyo, nani ya kufuanda? Nani ya kufuanda la kiti oyo? Yangu ngapi naza kukanisa tangu niyoso? Lupo nana bino mibale, oyo ya kumema kiti, akena ngopa ina. Ah, nga kiti te. Nga ina kufuanda na kiti oyo te. Kamba te, kiti oyo kizo kusenge la, motu moko, oyo ya zalu lenge ya mukolo. Na kutala na mbuka wa, ndenge tuza kutana na awa biso nyoso bato mayele na mbuka mukolo ezali yo eh yonde sengeli uvwande ni siko yo ego simba te ilali na yibise bino ah ubie tutika yango aho na dibande bande ku polo mbula ubie nyanga fiera kama tango akendera ngopa na yi bilali buko tsangana buzoba na bino na buzoba te tuza ko libadi kambu ndenge omoni mushisha oye mema kanjete ezala kamunene moko na njete te. J'étais le caca, moussissa na mounene, kasi moussissa moutate le misakaye. Bougi, et pe la kakaka na mai oye wouti na kati na yango moko. Lokola yo, oza mukolo na kati ya mboka oyo. Et puis yonde oyo bakoko bapona moutu ya yambo na kati ya mboka oyo. Yonde sengene biso, oyo sengene okamba biso pe ofanda na kiti oyo ya moko. Eko simba te. Dengi yanga fiere lubi, dengu wana. Bilali koboya te na lumia me boku mboke kokufa te e bango fote na eh oyi to poni na prase ye wana zonge kisasa e na sala nini ngai ndeja ya kuvanda lume ma lukende na baby mambo za lipa na baby pasteur Serge la soit disant pasteur factorie
Hey, pasteur, la bino, t'as comme un souhait, Lisa. Azwaki tant si ko yorokendo sen a moutou moko moko pardon oye a se ma trouble. Yosko no 26 au boue, ou yongo fer voir à biso de nom. Madame Pastel a mis la bandeau au sala, a na sa moutou. Mais oui. Pourquoi pino bourou mara li kamoutou mouta rosa la rosa la mouna conscience mais beaucoup se n'en voutou ma. Eh? Pour nazaki wana amou koulou. Ana mosin andakou a téma, attend la Bible chaque jour. À télé mana cher à télé abattu chaque jour. Ne vous tazan en limite l'église ou en a moutonnaté au sein de loyer à Bandosa. Son nain en foutement et kanaka yé et tiki badiacre et tiki basser moussoubazakiwana, papaster moussoubazan et zubangote, kayen dans un rabat sabatou. Donc foutement et tiki badiacre et tiki ba protocole et tiki ba chantre et zoaraye mon passer. Et tiki ba venture. Bon pour ça, la vie au vu mettant en vain abicho, au bénéfice de ma soula pasteur Nabino. La ligne à Dieu en a guerre. De l'eau soit bien en boulot, n'est-ce pas? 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 Attends la toilette, là, les amis. Mais oui. Ils ont C'est pas dit que non, tout le monde va dans l'église de Batamboula, madame. Vous comprenez? Et après, les pasteurs, ils ont été malibouchés et chers. Combien de fois ils ont convaincu pour l'église de Batamboula, madame? Je comprends. Ils ont été malibouchés et chers. Ils ont été malibouchés et chers. Pour avoir des pasteurs, c'est que y en a un saint. Tout y en a un saint. Non. L'église est à mouté, maman. Na yo morondo bo musique parcours on a nzambe na yo. Omo ni passer la bino na ato bi ko alu ando senga ba fara. Ko shone ni na mo. Ato sa ni si ko mabele sa na nga. Ti ko ni sa dai. Ba on les apprend de vie na ko. Ouais. Wana ko vraiment ko. Na na zo. Na zo ti ka bino na o ke ni na na. Na na rendez-vous mo na fiston ba sen de FBN international. OK. Je vous en ai bisou na mo ke on dit la tante on a bi mato retrait ba ko lion et ko bouger na bisou. Omoni yona camarade no so matalatala so matalatala wana. Omoni lenga na zaina bezo kitsa bo konzi bo boya ko pesa nga. Ba moseka na bino bo betela nga tolo mboka mobimba o to bombeli ale basio baza moseka. Ba moseka ba kufina nzela maite. Ki virginité ngwe suki kana nzela wa. Papa na lobina yoboyi na papa na ngate. Omoni papa na nga na mona na misunde na omona ye. Yona mboko bota. Non, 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 moi cité. Non, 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 moi naté. Yona camarade, non, Nabilali n'a rien à l'ingité. Bano yabasi bakufa yabasi sekawana, oh yozo lobawana, ba bano nga na bon. Moi c'est kakoukoufana maïte.
Yoka. Kimo seke zala ite. E laksi misala to bandoa sala biso nyoso na mboka bandae ko zwa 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 biso. Papa. Bandae ko zwa te? Zwa kita bokonzi vanda nangu. Kosi mangate. Wana. Wana. O bandae ko wele bokonzi ango zwa yangu. Na vanda te. Oko fanda. Papa wano yo longo langa bilambola tinga pampex o vanda tinga na kita bokonzi. Ngana o vanda te. Oko fanda. Bilale o vanda te. Na bendi bino de amatoyi. Zwa ya bakoko. E poni tata na yo ubia yo muto ko fanda esika wana. Yonde vanda na bana na miseka. Wana ya lukuta. Moi, je suis un peu comme un bébé. Oui, mon ami, on a quatre ambos qu'on a. En fait, na c'est la bino merci. Je commence par dire merci à Dieu parce que ma cambo est bomba makala. Ma cambo na yeba quand même pas. Na kota na mozindo à l'osambo. Nous on a ma bomba maki quelque part. Et nzambo ya bimisi yango na poisa parce qu'azali na poisa na salela ye en entièreté ndenge bible lobi tu serviras l'éternel tu aimeras l'éternel de tout ton cœur de toute ton âme voilà bien aimé makambo e kangamanga tango mulai na sala na ba makasi nanga na longwa mais na kokakate senga ki mutu mususu abonde la po nanga merci beaucoup papa merci beaucoup na basali ya nzambe nyonso Yebisa papa onisembula merci mingi na losambo yebisa papa aimé sa papa aimé surtout papa aimé yebisa e merci mingi na yo na tuna ki kutu question papa ni senepsi e kosa manenge nini musala nzambe me ba réclamation ya famille e kanga payé afisinga bi oui e belé pete oko ma basala nzambe Mais tu katano ba singa famille te. Or faut kataka ba lien ya famille. Ezana makila na Yesu Masia nde ebimisa biso na ba lien na ba réclamation ya famille. Mais ce mutu pe ye moko, il faut ba ke vi oyo ba ndeko na nga ba bikato ba parents na nga ngai eleka na nzela na nga te. C'est alors décision na nzamba oyo atiango na misala omoni ke mamusu e dominaka na famille. Et raté mon parce que tu es comme ça normal. Il y a malade papa qui est belaka. Est-ce que Zamba lobi qui est malade papa qui est belaka? Yo peux faire belango. Zamba quoi épargner yo? Que tu na famille ba le kan anzela moro boy. Mais yo Zamba bi mission anzela mususu. Merci beaucoup papa. Merci parce que elle on a comprendre que si les fils vous a franchi vous serez réellement libre. Je suis maintenant libre de servir Dieu en toute quiétude. Je dis merci à maman, merci Mame Étoile. Tu as été pour moi un soutien. Outo Ibandel Nassoua Libala Tilelo, tu as été pour moi un soutien. Et Nasuka Awa, merci parce que l'imbissimo balinayo. Nala Pindaï Namiso Anzambe Kouba été. Makambo Nyon Sueleki. Et aux hommes qui sont sous terre. Et la zone la caillou, cause à la mobali malam, et mosali nanzambe, ya solo, ou ya kubang nanzambe, bomo inaye mobimba. Nanina qui, parce que si Bima qui déjà dans le sambo, kasi, moi rappelle, akamonio so papa wana lubaka, et zalakabo solo. Et ça, quand on a dit que les gens sont en train de se faire, mais merci parce que, bien que n'a pas si dans mon thème, on dit que je suis en train de se faire. Je vais répondre à ma tante, ma union sur les gens. Et je crois que nous allons nous faire un sans trébucher. Merci. Merci, papa. Merci beaucoup, Mame Étoile. Même Zambé Nalo a témoigné pour nous.
que za modèle au basinyo se sengai balanda parce que on témo zamba pesa yo fallait qu'on s'y porte et là quand ça ta on a reçu la no bina nga papa c'est vrai na na kanda mais na zone nga té koyoka conseil ya bato mabé na zone nga sa o zamba e sangana sala et o zamba e bisyo yango limbisi papa on ne peut continuer à bolingo na bino et le comme ko sous na nga ina senga papa soki moyen zali na pema na mwa mke na ses ressources li sous ta kota retraite na sola na nzambe et mukambi moko o boko sala au choix akamba ecclesia yes ngaina na sola na nzambe yes c'est ça na bonde na nzambe na bonde na nzambe na sola na nzambe na yo kali susu mungongo wa nzambe amen zamba pesa ngaba nouvelles orientations alléluia c'est enfin que tangu na kozonga ko salela ye na etonga et na zamba mo sali na nzambe wa za digne amen ya ko salela nzambe na bomo ina e mobimba so un peu ça yo sali zambe na mawa ngana tsatso lingolo na yo bolingo na yo pona la etinga na gumba me na yo ayembi kolo kolo yo lingi na mingi na moni yango na bomo inanga wana na zala kimitele ngano Kolo yambalo yembonanga ngamo maloba etondi motema nalingi na kumisa yo nalingi na sanjola yo ata mabonde liye matimwa mingi na yebi okoyoka ngai otanga ina yeba yo ozwa esika ya yambo na motema aina bila yo obongoli bomoina ngamo bimba banguna babeti maboko Nagani ole, nagani mingi mama, nagani ole, ya Yesu olongi singa, nagani ole. Yaya vandi na motema nanga, olobi osa moninga nangai. Olobi yonde mobali ya libala e Natambola tambola tina nini nga ina luka lisusu nini Ya motu ya nga nazui Pena bombi na motema nangai Yoka Yesu atonda nguya Atiki ndeke ya pimbo na likolo Ayoka kizunguzungute Misia fanda na yena sena mai Ayoka maliliteo Ngikelele koti mola libulu Mabele kote ina misote Yesu na nga tonda nguya